Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Voilà, poulet riche. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Bonsoir, bonjour dans mon tournoi sur la occasion ya kolanda émission ya Mama Bijou dans Mikola lelo Mama Bijou don na yeli bloka ba publicité. Mama Bijou don na yeli bino publicité à terrain na biso. Mama Bijou don na conseil la bino publicité à maison de passage na biso. Mama Bijou don na conseil la bino publicité à voiture na biso na Congo. Mama Bijou don na côté la bino lelo star du moment. Star na biso azo sepelisa bana tout ya Bundes. Mama Bijou don na koyo ki sabino musique kitoko, musique ya ndeko na biso ya mwasi na kombo ya Kelly Joyce. Mama Bijou don lelo na ko beta lisolo te na ka conseil la bino ba publicité. Na mutu nyoso tout okuta na vidéo na nga pona mbala liboso. Naza ko inviter au s'abonner la vidéo TV, vous allez jamais déçu parce qu'il a des solutions, a des macabre. Mama Bijou don na beta ma solo zaka chaque vendredi na 20h30. Mama Bijou don so moni la beti lisolo te c'est que Mama Bijou don tam chose ba occupation ebele. Na zuta msuka vidéo mo we na tie na place na ngande na beta ma solo. Mama Bijou don naza ko inviter au vendredi o ezoya. Yakawana na live ya Mama Bijou don ekozala vendredi na 20h30. To beta lisolo ndeko ya mwasi aza kolela bengisa mona ya na ye modèle mona ya na ya aza kosala yo pesi mbwambwa aboyi. Zala wana na 20h30 participation na yo ekosala bien parce que ndeko la biso akozala na ligne akolinga ayo kabiso ndeni tokoloba ndeni tokopesa ye conseil na lisolo o Mama Bijou don akobeta. Mama Bijou don nazala émission na bato sambela elongo ezalaka chaque dimanche na 19h juste. Mama Bijou don na lobaka so moniteur musuto tie eloko te toza batu occupation ezalaka mais chaque dimanche na 19h juste ezala wana pona oya to sambela elongo chaque vendredi na 20h30 zala wana po yo ka eloko ni Mama Bijou don omemela bino na journée ya vendredi. Mama Bijou don na sala ba publicité ya batu. Mama Bijou don na sala ka émission na promotion ya ba star. Mama Bijou don alambaka. Mama Bijou don azala émission na ya ba amsia oluka na o libala contacter vidéo suivi na sala émission autant chance na vidéo suivi. Mama Bijou don na sala vraiment ba kamebele na ta ba information zo lika na Congo. Donc Mama Bijou don so za besoin vraiment to sala émission ngana yo contacter nga Mama Bijou don to sala biso émission so za besoin pour kotisa ba biloko na yo na vidéo suivi chaîne o eza ya biso nyo surtout na ko inviter yo kotisara ba biloko na yo contacter vidéo suivi to solo la na pesa yo programme ya ba jour na yo ndenge ndeko la biso ya mwasi Mama Bea asala azwa vraiment dimanche na 19h atara ba émission na ya to samela elongo sans oublier maintenant na yebisa ki bino toza lelo vraiment to yo kana musique ya mama na biso na kombo ya Kelly Joyce. Après Mama Bijou don natie la bino terrain na biso à vendre. Après natie la bino notre star na orem quoi. Donc dans ce lobby orem c'est-à-dire étant nyoso tout ya colonne quoi akangi masolo na kombo ya Papa Chou. Kala mingi te na kotie la bino ye to bandana nu to yoka na musique ya mama na biso na kombo ya Kelly. Après Mama Bijou don azongela bino musique ya mama na biso na kombo ya Kelly eza musique moko kitoko. Mama Bijou don na lobi sanzambe mobulu parce que biso nyoso to bomba makana sina Yesu. Sanzambe penza meto sto kufa kala. Boyo kanzeli. Mama na biso na kombo ya Kelly azala chaîne na ye. On dirait comment pika Kelly Joyce. Yemba la musique ya nzambe yemba kitoko. Soki oluki obeti na YouTube okomona ye s'abonner kuna asala amsa na kitoko nazala Mama Kelly nazala Mama Milo donc on va beta musique Mama Bijou don asepelaka boyo kanzema ayebi pe na ngenga pe anglais mobulu mais tala ko boyo kaka ba parole batu boyo kaka anglais. Na tuna ki mama la biso Milo signification nango alobi signification nango mapamboli eza na signification makasi ngo msino olingana sala émission na ye ata par téléphone na meko tuna na signification ya nzembo oyo a expliquer ngai na kobengisa ye et moi c'est beaucoup faut na bengisa Mama Kelly na vidéo suivi to ko kala ko débattre nzembo na oyo sala oyo sepelisa Mama Bijou don makasi.
Mama Bijou na lobaka ozala nzembu na yo ozosala promotion ya eloko na yo contacte bino osuivi asala la publicité ya ofele opesa ngelo te na bina moke kala omona na te pardon Todo canal nzembo Mama Kelly Joyce a beta musique on dirait Bazulu. Yozali Zambo Salaka. Amina Yoki. Oh, Mayo, Teganige, Ozali Zambo Salaka. Ozali Zambo Salaka. Yahweh Salana Yoe, Yahweh Sana, Yahweh Salana Yoe. Yahweh Salana Yoe, Yahweh Sana, Yahweh Salana Yoe. Yaya, Yaya, Yaya. Apesaka kinya o mokili pesaka te wow oki nzembo kitoko nzembo mama ya biso na kombo ya Kelly Joyce abetaka musique ya nzambe donc non kitoko makasi s'abonner na Kelly Joyce obanokuta ba musique ya kitoko parce que aza ma sœur donc Kelly Joyce abetaka musique na ye kitoko. Donc c'est bon, Mama Bijou alobi tozongana eloko nini Mama Bijou do ayeli bino na mokola lelo. Mama Bijou do na lobi na yeli bino na ekola kisabino ka terrain à vendre. Terrain na biso à vendre ezali. Mama Bijou asala ba publicité, Mama Bijou do nazala na ba terrain à vendre, nazala na banda kwa koteka, nazala vraiment na makambu ebele. Ndeko oyo donc ozana besoin somba lopangu na yo, osomba terrain na yo, contacter Mama Bijou. Okozala jamais dessus Mama Bijou ko conduire yo malamu tozala terrain na biso donc terrain na biso ezali na OCC ezali na OCC village Mbanzale avenue Mbanzale bato bayebi Mbanzale donc ezala commune ya Sele to bandeli donc ezali na OCC na Mbanzale na commune ya Sele. Terrain na biso awa ndeko na ngai ya mobali na kombo ya Josué ya comité mais ayebisa kinga lobi ezali 25 sur 25. 25 sur 25 ou 25 sur 23 badilo mwande ngwana na Mbanzale penze komi eza mboka ya kitoko. Donc batu nyoso tu ba mikonzi nyoso tu boye baka bazala banda kokote kuna. O boyebi plutôt bazala banda kokote kuna mwana nyoso tu apoto ya resona bien o mutu ne sala likola Mama Bijou azana nda kokote kuna. Donc na Mbanzale na OCC en tout cas banda ko ezotekama ba terrain ezotekama ndeko na biso ya mobali azoteka ndaku contacter Mama Bijou na numéro na nga o ezomona. Donc na kopesa yo ba coordonnées ndeko na nga ya mobali kombo na ye Josué Lokasa
akokutana alakisa yo ndako na ye oyo azoteka mama Bijou azosala na ye ka publicité nga alobi ngande publicité eleka ndeko na biso ya mobali azobenga bino alobi moto oza intéressé oza na besoin somba parcelle na yo contacter mama Bijou na kotia bino a contact na papa Josué akolakisa yo esika même na musika soza ya besoin tinda bandeko na yo bakutana na papa na biso Josué bakokutana na ye et puis papa Josué akolakisa yo esika soki olingi mama Bijou do akozwa kaka rapport na suka alobi donc avenir ya lobi yo moko kaka moto okobongisa ngo moto ya mokila moto mosusu akoki kobongisela yo avenir te eza na bato mosusu asombaka ta mosusu ndako te asombaka ta mosusu terrain te mpona ayebaka mama Bijou te lelo oyo oyebi Bidor TV ayela bino solution ovandi na okaka na poto esika ozali omoni kaka publicité ya terrain contactez Bidor TV ozwa ndako na yo na prix ya malamu donc eza na C à 5000 ozwi ndako ozwi terrain na yo nazotiela bino terrain nazotiela bino video ya terrain na biso et puis mama Bijou do natiela bino notre star mama Bijou do asukisa nazozongela bino sikoyo botala na terrain na biso yango awa toza na Mbenzale village Mbenzale na cité ya OCC moniso otali ba construction nyonso tozomona wana déjà bana poto ndi bazosomba pona kotonga donc dans un espace il y a 20 sur 20 ainsi wana bozomona déjà hangar ezali espace en 20 sur 20 de là coûte dépasser à 23 sur 20 donc voilà des vie moi ba vitesse donc était comment on a pris mon cause un peu raisonnable alors ceux qui moto à mon ami à quoi contacter dans sa vidéo de Kolobana nous à toute place ni bonjour chef awa toza na place ya Mbenzale village Mbenzale bon toza na kati ya OCC quartier domaine ouais c'est tongami déjà toza commune Sele awa j'espère que bino tout bozomona nde ba construction ndenge bana poto nde bazosomba bazotonga awa soko sombi espace de yango yo angari yango yo OCC yango wana courant ko benda awa ezali mai ezali déjà alors ba gens déjà ba kotaki principal ya wana de aizapement déjà construit binomo bozomona donc place oteka ngo déjà on a pris on a pris bien c'est le moment à profiter pour ceux qui batu bakotia ils a trop tard donc ba construction so bana poto tout batu basombi awa clôture oyo ya mona poto comme ne gelo awa ya mona poto comme na Sara awa ya mona poto comme Elvis kuna liboso a général awa na se muke clôture oyo ya général ya Kanyama oyo ya la police yeyo donc tika liba oboza na poto boya kosomba espace déjà yango oyo boya kosomba awa kobuka na te eza cité moko boye eza vraiment terrible merci ok bandeko bomoni terrain na biso ndenge eza monene eza vraiment très bien côté kuna ezaka na ba érosion te côté kuna eza vraiment mabele ya kitoko eza vraiment quartier moko batu bakomi ebele batu nyonso to bazo préférer bayala bango bakota nsele parce que kuna tozozala na mopepe moko ya malamu par rapport ya kokangama donc malamu zwanda kuna bakote kuna otonga na guna yo donc ndako na biso ezali na OCC donc ezali na Mbenzale natanga bikumba malamu te Mbenzale. Donc, contactez Mama Bijou na commune en Sele. Contactez Mama Bijou na numéro Oyozomona. Benganga, to solola avec 5000 à pamba. Ce que tu sali makaso roko batina ba 4500. Okozwandaku oyo okotonga. Ce que lingo sala ba piscine. Ce que lingo sala eloko yoso to kosala place wana ekotosa. Mama Bijou do ka ande na lobaki lelo na ekolakisa bino terrain na biso. Na ekosalela bino
promotion, publicité, il y a maison de passage na biso ezali na Matonge na avenue Irebu. Moi na nyonso tout ya poto kende na yo congé. Contactez Maman Bijou na numéro oyozomona. Okozala jamais déçu, ça la vraiment réservation na yo avant pour na ozwa place. Maman Bijou dort dans lobby eza intercontinentalité mais eza na ba nord mais au penzo qui yo vando c'est séjour na yo ya kitoko. Donc, tous les 1000 chambres, tous les chambres qui sont limitées, il y a moi la malamu, il faut que ben avant pour la réservation. Maman Bijou dans la réservation, ni surtout, oh yo biso tous quoi accepter, et zali pesa avance na yo, pesa vraiment à ta moitié, toko kangela yo place à ta 2 mois, à ta 3 mois, toko kanga place na yo par rapport ce que sali au sali réservation au PC le côté. Ce qui vous mutu oya yeli biso avance oya pesi biso cash toko zoyer et puis yo okebite tozongisela yo mbongo. Ce qui peut oumeli etikali ta mususu ba 5 jours que o voyager au kende oye ko annuler ta mususu annuler kaka ta mususu voyage na yo bongo et que ta mususu donc annuler réservation na yo ovandisa Maman Bijou ta mususu pendant 2 mois 3 mois au pesa 100 au pesa 200. Maman Bijou tam so rata ba client place wala po ba kende bala la place wana po na yo mutu moko opesa ki avance na yo soki komi etikali ka ba net oyebisi biso brisque ko kende lisusu te donc avance na yo wana ekozala divisé par 2 parce que o ratissé biso ba tuta mususu o balinga ki bazwa place wana. Maman Bijou do alobi solo la bien Zwa place na yo et pas zwa place na yo dans maison de passage na biso o ezala Matonge okozala jamais dessus. Maman Bijou do alobi ka na kati wana kala mingi te bo mona ba image toko filmer bo mona quand même restaurant bo mona quand même terrasse iska to bakoki kovada bo mona quand même boutique okende na yo Congo obosali dentifrice ko se déranger te parce que tam so loba alors so ma dentifrice na Congo donc babilo mo ni ona non o so ma dentifrice e wuti pena na Deutschland obosali na o savoir ko sukola tam so na France Belgique olinga na tam so ombia okende kokuta ombia na kati ya boutique na biso o bosali so ki eloko nini o crème épilatoire o so ki intime o nini bande hygiénique ko se déranger te et pas la biso to ça na nyonso o bosali o sous-vêtement o da bosali so ki box so ki la bosali so ki body so ki modèle nini il fallait to la ta pembe place moko boye nga la bosali bilamba la nga pembe yaka la vidéo suivi au kuta ta na moi body moko ya pembe okolata ko se déranger te obungisi valise vidéo suivi azawana boutique wana vraiment eza biloko ya Allemagne biloko ya Deutschland eza vraiment biloko ya original. Donc bon on a ba image à boutique bon on a ba image ya ba chambre parce que jusqu'à maintenant nanu vraiment to filmer on malamu te ba oyo surtout boza komona ezali avant goût parce que ndako na biso ezali chantier. OK na Congo tam so za besoin ya voiture à louer contactez vidéo suivi ou la voiture à location pendant ces jours na yo mobile. C'est ko lika ba ke ne bazona aéroport ba kotika yo esiko kokita. Ata epa na biso te tokosalela o service tokende kozwa yo totiki yo place okende opesi biso ka mbongo na biso esili po bakende kozwa na aéroport $50 ya pamba. Donc biso tosomba essence biso tokofuta chauffeur biso tosala nyonso toziona ba bagage na yo totiki esiko kolala c'est pour là na ba appartement na biso to déposer un appartement. Maman Bijou do alobi avec $50 ya pamba tokozwa yo na aéroport. Ce qui peut voiture c'est comme na nini 100 aéroport ils ont $30 par jour essence ya yo banda kuna biso tozana na appartement o ezali ya $15 soko ko umela donc 15 € plutôt tozana na appartement ya ba 25 €, tozana na appartement ya ba donc tozana 15, tozana 25, tozali na 50 appartement ya chambre moko ezali appartement ya 2 chambres ezali mususu tobengi onka studio ezaka chambre pamba olamba na yo libanda ozana terrasse na yo soko yambi ba visiteur na yo kovanda vraiment à l'aise. Contactez Vidéo TV pour le séjour na et passer malade. Maman Bijou do na lobby na yela kibino lisusu notre star. Oazo spécialité mabana ya Bundes. Oazo sala musique na yela ndenge sengeli donc na papa na biso
papa Shungu mobali ya mama na biso mama Céline nazotiela bino ye mpo nalingai kaka po sepelisa baabone ya Bidor TV babi baabone ya Bidor TV nde makambo bino nde posala mama Bijudor azala nazotiela bino papa Shungu natieli bino mwa baevenema mwa baimage mibale misatu na suka. Après maman Bijudor asuki otala papa na biso na kombo ya papa Shungu azo sepelisa baabone ya Bidor TV papa Shungu azo sepelisa batu nyonso tu ya Bundes azo sepelisa mama Biju mpona kopesa mama Bijudor babiloko atia na kati ya Bidor TV papa Shungu yeyo bokende te botala papa Shungu ti na suka. Donc mama Bijudor alobi tokutani mbala nsima ozala besoin nasala publicité comment inquiéter Luka Bidor TV non c'est la publicité loko lingi mama Bijudor alobi soza bezo bengisa nga to sala na émission ozala jamais dessus lingi pe to sala par téléphone mama Bijudor naza disponible pour na bino 24/24 sauf mama Bijudor alinga bambetsime ya kobenga nga na téléphone te sala nga message tikela nga voice mama Bijudor ako répondre oyebi ba Facebook nanga kota na messenger tikela nga message mama Bijudor akotanga et puis nako répondre yo téléphone nga na tiaka wana eza na okaka eza appel eza la raté eza na okaka komela nga message lukanga na WhatsApp. Donc mama Bijudor nako répondre yo parce que tala kaka musala nde papa musala nde mama o eza musala na nga mutu ya mutu azo sala kaka eloko oyo aza à l'aise musala na nga naza à l'aise na lingi yango ndenge bino pe bolingi nga nazala na kati ya Bidor TV grâce na bino nde mama Bijudor azo continuer ba émission. Merci na babone nanga parce que de jour au jour nazola muka babone ba mataraka bo s'abonner vraiment massivement pour partager la vidéo mama Bijudor pona etala makaisa la mama Bijudor bien mama Bijudor alobi tokutani vendredi na 20h30 to betali solo ndeko na biso ya mwasi abengisa mwana ya ndeko na ye et puis mwana wana modèle asalaki erreur ndeko na biso ya mwasi a déclaré mwana wana ke mwana oye abota mwana wana alukele makambo tina ba social alukele makambo partout mama Bijudor alobi tozala vendredi na 20h30 pona kopesa ndeko na biso ya mwasi makasi parce que lelo ka bongo ekomela bato ebele aza ye moko te natieli bino papa na biso papa Shungu yeyo et puis tokutani mbala nsima bye. oyo ya pe oyo asimbi aza makasi suka na oyo eza suka te Jésus ya Yesu Kristo ezali nga nazali absence esalemi mais vraiment alleluya bongi na lokumu mosungi nakokamwa ya Yesu Kristo aza na bongo ye momonanga ya motema epai ya miso na ngai eza kotala ya mori ya basantu ezali nzela epai nakotambolaka ozali malamu mingi mpo na ngai na elika ya kosekwa Ngena bulingana eza na yo ezikeza malamu ezali oso ya motu ya evangelinana epai lokola motema na ngai ezali mosusu azali te o etelisa elikia ozali malamu mingi mpo na ngai na elikia ya kosekwa ya motu oyo mokili ekoki kosuka te nazali yananga esuka te o yanonanga efundami na ye mosungi na bato ozali nzambe oza na suka te o bamongisa elekia esika nyonso yango ya liloba na yo nzambe na biso oza kotala
la position ya prière. Déplacement ezalaki esalemaki moke, mais nazali parce que les choses révélées, les choses cachées doivent être révélées. Maman Pauline amonaki nyonso epesaki baflèche satanique oyo bazokobwaka yango tozobunda nango na nkombo na Yesu. Ya mpe azongaki depuis baitalie yango bomoni nauti kokota nauti Italie mpo nazalaki te to bozomona bapiese yango oyo kaka naza kaka na baversace collection donc tondi donc voilà yango oyo ezali moya basantu ezali kotambolaka papa ezali malamu mingi mpona ngai yango bomoni basimba kutula zikida tokolata na loketo yango oyo mosusu azali te papa ezali malamu mingi mpona ngai neliki yokosekwa nzenga mama ozala suka te ntina nyonso namunyayanilobanga yo ezenga ekekaneke manesi yaketindama pe meluta mino betike kuwela tosali kaka 5 ans pamba na kopi na nga lelo azosenga nga 10 € akesalisa manzaka yeyo asa mobali mabe yeyo asa mobali mabe anyokoli motema anyokoli mabazo anyokoli motema anyokoli mabazo asa mobali mabe balingaka mobali ndenge. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali vidéo na biso, il y a publicité, voiture na biso eza na Congo, mutolingo kende na yo Congo, contactez Bidor TV na voiture oyo tu komona okozala jamais déçu parce que Maman Bijou d'or a lobi eza po na biso ba diaspora. Maman Bijou d'or na besoin ya ba partenaire. Yo partenaire place aux alliés, contactez Maman Bijou d'or. Maman Bijou d'or a besoin d'un micro, Maman Bijou d'or a besoin d'un ordinateur. Vous sepela na musala nanga soko lingi au soutenir Maman Bijou d'or na musala na ye numéro nanga ezawana. Merci.